des internets ngande kona bino na kombo ya Paola Schengen babi moso nza mazwata nkokela imane actualité za ka se moko ya trésor pour tout biso nyo sotozo mona vraiment makambo ezo le kana kati ya Congo ça zo bien na pesa bambote na ipa ya fie kolivila fait kami a miss bambote bisika bozali Mateus Mavinga babi mo na kinga sandi me na kati ya Paris émission nangé banda déjà si je nanga na lobe na zo lobe la bison stozo mo na ndeko trezo putu de mama babimi de mama bazo wele la mwana mama mimi alobi ke bafunda eta na justice aza d'accord ya kosala test na ya ADN trezo putu pa lobi ke mama mimi ake dokofunda mayamba aza d'accord basala test ya ADN mama mimi mwana oye ya bungisa trezo matafari eza yete ya zali trezo putu bon trezo putu yo ozali mwana esko yebi bisika yo uta est-ce que oyebi ba famille non biologique je pense pas ba tutu ba la émission na ebande mayamba ya interview ya mama yamba ba mona ke mama yamba ba na kokosa mama yamba za mama biologique na ote lobaka ka vérité ke mama yamba aza mama moboko linanga bokolanga beta histoire na yo ndengo zaki na tangwa pasi ndengo soufraka bo opesa pe ba mininga espoir bano bazana ba balabala ba cheke ke lobi lobi so nzambe a eleve bango bata na complexe wana te ba bomba souffrance na bango te bako ka kozala ke ba tu vraiment ke nzamba tomboli bango ba pesa pe histoire ya pasi po bible zo loba tango nzambe a tomboli yo foko pesa témoignage moko ya bien olakisa vraiment ke na tango apasi ndengo ozalaki na ndenge nzambe a tomboli yo me ndeko trezo putu ozobomba makambo ebele vraiment ebombami na kuku ozolinga kondima maa mimi te toboyi te ke soko mpe maa mimi aza mama na yo biologique obi aza mama na yo te ndenge bato bazobaki bosala test ya ADN me je pense pas ke bokosala yango peut-être ke lekaka ndenge wana et que les caca ndengwana à la piercing et les caca ndengwana n'indique que pour ça la test à ADN mais yeba que ce qu'on m'a mimi aza vraiment maman na yo trésor pour tout oh ya botu ya mimi zemi na yo a 9 mois na kati ya lipomo a monique moi na oyo nga na botu ezali yo trésor pour tout atiki bane belle na kati ya kishasa wana ayekaka epai na yo parce que peut-être ma kila na ye e beta ki peut-être pe nzamba la ki seka ka kezali yo ndenge ma mi mal ba ke bo sala ki deja test ya makila me yo le ka ki na emission mo bo na par telephone o le ba ke na Congo ba sala ka test ADN te ba sala ka yango te me ma mi ma ba ki bo sala ki yango mo na bima ki o bima ki mo na ye afande ke pa na bino andima kiyo ba kamahadi na ye ba ki kotala ye tout ça wana yo mo po osala ki emission mo lobi ke soki na bike na kutana ki na mama mimi te wana na kosi bo kutana ki na mama mimi c'est que mama mimi azali vraiment mama biologique o ya boti yo trésor pour tout tika lokuta tika ko mema batu na mbilinga tika ko distrait peuple parce que ezo sala bien te batu moye ba ndimila yo lisusu et que zalate batu bakondimilo lisusu te na makambo oyo zo kokosa na media ozo kokosa makambo ebele na media oh kutu pona kobota mo soko za ki pembe après comme mwindo na tout faux débat parce que mutata soka bota mi pembe le mo pa changa kana ba photo pe okoka na no photo yo moko après osokolino yango bimiso image moko bien ba photo a couleur pourquoi na kaleza ki photo ya noir blanc après ba yoko inveye ba yoko changer photo comme photo en couleur à tous avec nos mwindu et que bimso ka pembe pona couleur wana eza faux débat yo moko ndimi ke kombo na yo ba bandeko benga o soda c'est que po ozaki na o chege
ozape nde bazo ba ke oza electro tangite eza nango pe retard moko tetre zo putu okoko luka ba professeur ba kotangisa ka oza na tembele ba professeur ba kotangisa ka ona nda o apprendre kokoma koloba français bien exprimer bien na miso ya bato et que ça là vraiment malamu mingi que bato baloba ka ke oza ki chege yo moko zo ozo wanga na passé na yo ko wanga na passé na yo te mutu nyo saza na passé na yo mutu nyo saza na souffrance na yo mais tant mon nzamba tomboli yo fo oloba yango obimisa yango na miso abato po aider pe bande ko na mususu batia espoir que lelota na zo souffrir mais lobi nzambe akosala tant mon nzamba akosala kati na nga fo na témoignage yango na pesa témoignage moko munene na miso abato po bato ba yo ka vraiment ba ye ba ke nzambe esistaka siko yo ozo ko boma nzambe ozo na ibite ozo bimisa lo kota liboso bato nyo se ba monyo koza lo kota makasi trezo poto en tout cas tika kokosa media tika kokosa media vraiment on dit déjà que comme na omo keza soda on dit na déjà que otanga na ofema kana na cop na école première osuka kana école première parce que soko otanga ka vraiment on a ko développer ba école nyo so yo tanga mais otangi kaka école première c'est que osuka kaka na école première wana en tout cas de ko trezo putu nzima mama oyo abotu atye na mukili poko soko soki mama mimi alingaka ote peut-être alingaka bota ote mama mimi anzima mi manef mwana libumu abotu yo nzima ye mayamba pe mama yamba mama yamba message za pona yo en tout cas bolinga ko bongsa entre tes mama ozaki mama mo pe amute mama lamu oboko la ki trezo putu on dit que c'est un contrat parce que azaki na mama te pour moment wana azaki mwana moko azaki na abandonné azaki na ka chèque ndé bat bazolo ba tant que nzamba élevé on dit que yo zwa charge wana linga pe que mama wana mama mimi azwa pe quand même moi affectionne na mwana na ye oyo abunga année des années azape na bakoko partager ça la net yo oza mama mimi sala net yo oza mama mimi mama yamba mitia na place a mama mimi keza net yo ba sala onde mwana eske okoza la malam eske okolinga mama ba salir yo onde mwana okolinga yango te okobunda peti na suka onga pe koyaka kana media po olobela makambo oyo mende ke bino mo bolobi ke bo mema ngona justice e ke sala malam mingi mama mimi mema makambo no na justice vraiment po batu bazwa pe solution ya makambo oyo batu bazwa pe na posa bazwa kimia ete ya pe ba mama mususu oyo ba abandona kabana mais mama mimi avec abandona ki ete ezalaki musala ya ba business ya ba fer ezalaki musala ya ba fer ya kotia mwana ba diamant na ba pampings po na kokata na kati ya na kokata na sorry plutôt kokata na frontière kokende koteka ba diamant koya mais comme te mobali na ezalaki zwa makasi et sala mai ke tango mwana kei akepe libela na message ba tindela ke ke mwana kufa mwaye pe alanda susu mwana kende kotala cimetière mwana ezalaki te parce que mobali ezalaki zwa makasi mais mama mimi naka oyo sikoyo tala double oyo tika onde ko mobali na yo mopanzi na molima ne pe manakima na kimia atike lio vraiment double moka makasi oyo mozo ko raison drangote parce que mobali za kizua makasi ba papa ya bazua en tout cas bola nda mali solo bien oyo ya mama mimi boti ko sala bazua soki boza dia na kati ya ba fer mwasi na mobali en tout cas bo moko feza la confiance feza la transparence feza la parce que bozo sala ba faire binomi balé bozo sala ba faire binomi balé za pendenge mo pe na basi soki o moni ke mo bali na sala ba faire tika bazua boza la bomoko sotene mo bali na yo na ba faire na ye po ya zo kende yo zo tika la peut-être pas ko tinda yo yo po kei ozongi me balo ba mingi mingi basi basala ba faire te mo bali ka fa kende mo sa tika la parce que moi ce soir kei ba beza la kama pe makasi babela mabe makasi suka nango babo makali bala to ibite so bakenda ko sala ni bakenda ko mona peni ni kuna oyo suka nango ba mama babo mama bala
ezaka conseil na kati wana bande ko bozo vraiment leçon ba papa vraiment botika zuwa posoko papa ya trezon pourtant dans la kazuwa makasi te mbele makamo nyoso elinga ko suka na kati ya bomoi ya mama mimi te mama mimi ndenga zana je pense que azola la bien te azola la vraiment bien te azana kimia te mais nzamba ko solo motema na yo zo zo kimia en tout cas makamba boye eso répéter vraiment te na ba papa ebele na ba mama ebele o bazana kata situation oyo boko ka kobongisa so bazana ba kati ya ba ya ba ya kosala ba faire boko ka kobongisa yango botika bazua botika ba suwa kaka na kati ya ya bolingo na mino ya ba faire botika vraiment po soke za landengo na te trésor pour tout peut-être alika ki kokata ye moko tanga okende na mama na ye pe anga kazonga pe na mama na ye na kati ya ngolobe pe tam susu pe papa nga ka kende azongi pe me comme tel papa za ki zuwa makasi mama pe kubanga wana webika mibali ndeke babeta ka nande ba matre taka basi kobanga nga kobanga wana yango mama pe abanga ki na yango na ke no moye ke na na bouger vraiment et ça la quitter alors trésor pour tout to senga kaka nzima mama na o mama mimi qui est même bato à gauche à droite maman mimi pose mon analyse sous te oya qui pas de colère au limo peka pas de colère tu zo comprendre te parce que toi ebreko pe pas de colère olega pe na ba site mo sous te emission ka koleka pas de colère parce que monique de colère aza mutu moko ke atala maka partout bato balanda ka yango o ko passer message na yo alors to za pe na posa o ko passer message na yo ya ya test ADN on a une solution résultat il y a moins dans notre raison pour tout oh il y a zolo baké à cette raison pour tout à cette raison matafanité matafario matafar en tout cas vous excusez à grand merci na batini sur balende émission nanga oyo j'espère que bobeta mabakute ezaka ka si je moko tolobeli ete ape ba papa oyo bazo sala ba faire bazana bazua mingi pa basi na bango boza toujours bon moko polobi lobi famille e panzana te polobi lobi ko bresser motema ya moninga te oyo akotika na envie akotika na bon moyo na pesa bambo te pa Florissa Ombo Lydia Kudivita bambo te na psycho zali Philomena mama na David bambo te fiston jouer d'or jouer ballon d'or bambote na yo na petit sou bambote belé pa Nati Diamond motema ya Freddy Kamba botika la bien na kimia allez un gros bisou à tous bye.